motema différent nanga ezani motema différent nanga na zakabilula lulate motema différent nanga ate eloko na nango pose kufelinga so na moni yango te na zalaka calme na lukela nga o ekokoka nga na pesa ngo raison mais malgré tout na olinga ngo te pesa nga muke age pour et pour sani na oloba na yo moninga nga kolonga na tambola nanga mais nazokela nga soni mais nga kolonga donc nazokanga moko soni mais na otuna pourquoi ça boye na oloba na yo pourquoi baninga no ya age na yo ba mona moi avancement yo ti lelo saka boye pona nini na bombela nga te na bimisaka nga na lukela nga mais zo simba te faute pe nga te mais na pesi nga faute na boye te côté nchiki nga na manka côté nchiki za manka manka nga penda nchiki ya ona lingaka Congo bonga te so i Congo bongi nga na ko se retrouver te na lo bango clair so i Congo bongi ba ko luka ba intelo e comme to kenga la sentinelle o faut la bagage intellectuel pour funga la porte malam so que bi 3 mois français to funga munde porte ndenge ni faut ba moi bagage so biso ba yo yebi ba tala na ko sa ote yo ko ya mi balete yo kolo yo ata Congo e bebi so ko o mi pesi confiance ko c'est la Congo au kotika la vie ko rupe ba ko wololo ba famille na ba quartier au kotika la même côté ata kopo na ndakute au ko futela kata te au ko luka kopi ko beta te pa nini o c'est la Congo bonga ndeko nanga o c'est la Congo bonga yo ça na bagage intellectuel nini na lo ba no clair mutu ko la ngana na nga voyu depuis bon mwana na tanga te ngana ba ngana za ko alipo za futi na peso conseil sérieux yango na choli so ake na lingaka Congo bonga te ponga na ko se retrouver te so Congo bongi nga musa na ngebe ebebi otanga te ko sala wapi ko na okene ba kopi tina ba yota ya be ate au moni mukolo neti ngana ba tranquille ki azoke no mema pas 8000 francs na pourquoi mais petia mukia ba 24 azo panda $50 na l'équipe na tema na talanga bidi ngana ya e complète ya le kinga na koya mais chana kenda parce que na talanga na kita ngaso kandele kinataka kita to so na meto ami balenga moko kolonga wana cha kita tala yango yo ozandenge nini na tambwisa modele nini na mema okopi nini na simbisa yo nini na mema nye mabe na mema o mabe metoko bonga mukolo nini na linginga mengana nga to boya na metosana nga basta wana ya solo na olobela ba tala. Bonjour, bonsoir, chers internautes et partout dans le monde, là vous êtes, c'est bien mon Zoubi pour votre humble serviteur Nakati Yato Sangana RDC TV plus et média. Moi, Namboka Babi Tulomba en direct de London City, Nakati à Liverpool. Donc, tout le monde qui est partout, Oza Sangana RDC TV plus et média. Tokenda ko luka batu oyo bazalaka ko intéressé biso pe bato ba fortifier ka biso na kati ya Congo oyo baza ko pesa pe sentiment to pe esengola bandeko baza libanda lokola Picho Kanyaku motema ya mama Vovo Kanyaku na kati ya Lyon. Boni te na moni susu ya na ngai ko Charbango Ashi toujours na kati ya London City na ko mona susu les hommes formés na kati ya Lyon. Donc totambola ki ota to sanga na RDC. To sanga na RDC to ko kutana Monto a s'appelle Sarabiso. Pasteur John. On appelle Sarabiso l'ITEA. Donc, Toli a pété quoi? On appelle ça Toli a pété. On a édifié peu jeune garçon le cola biso, le cola bino batu bozo kolanda biso. Donc, Mabouga na daya. Toyoka ngo pana yepe toyoka ngo tilelo. Ya on a senga na Montréal. Dani Kasadi, Muluba Mukuse, afongola la biso toleka. Ouais, merci. Tout ça awa. Tu es bien dans ma belle à Pasteur John. Toli a pété. Bonjour, Pasteur. Bonjour, mon frère.
Bonne santé. Très bien, par la grâce. Vraiment, côté on a Dieu bon. Côté on a Dieu bon. Famille nanga. C'est la colomokilité pour la santé. Ça se souffrir. Sans vous flatter. Donc, na lela kolomokili pour na bomengote. Na le bano clair. Donc, na lula kolomokili à partir de comment na zo vivre na santé malamu mais na santé ken. Donc, gamo na ebake na ya pene compétent à vivre. Na le bano clair. Donc, kolia nanga kolala na bima est compétent. Na ko saoté. Mais si on a un barbe, on a normal. Donc, on m'a que non. Kitoko. Voilà. Tant le but, Dieu, bon, mon frère, yo kanga bien. Encore bien. Nzambe batika oumen. Mon frère, nga na te ya makana makama minene te, na te ya makana biloko ezanga tina. Voilà. Nga so to temika na kota fili na moni ngambo ya Braza, komona kana moni baleka beso na Braza. Mai kande na moni etandamela mayo basala ngo moderne po basopango tika la boye. Mais peut-être ça se comprend. À partir de comment on a bon déjà été ensemble sur le coup. Si on a quelque chose qu'on a monté dans cimetière. Tant on a un cimetière d'engue tandama. Tous les catégories à fibre nasi dans cimetière. Ko banda na kolongola zemi tina koko na kosi. Si ko tant on a tel ranga saint sauf. Tant on a tel cimetière donc na ba no clair. Et on a tel rate que na zapi yaker na lia kamabe na zo vivre na mabe ba wolola ranga. Tena telaka ninyo nga na zo corrompe na nzambe pona zalati lelo me parmi baninga balala. Amen. So to ketala mutu hôpital. Ata to ki boto hôpital. Tant na mona hôpital. Ndeko nanga yana batu msuba kuna ba yaya. Aleko nanga na boboto. Ah oui. Mais à kota beta ba 8 mois oya kangama na hôpital. Akufa ka pete maladi pe banaka te mais taka yo ebikane nanga loba wana. Ouais na comprendre. Mon frère. Na tellement na telaka na habiter nzamba munene. Na lega place bateka ba pompe funèbre place bateka ba cercueil chaque fois na légation na tel ba cercueil ninge tande mo mona leki 1 mois misusu ba changer c'est que zote kama ba tekela banani ba wei banani okoyeba muta kufite mozo sentir que tête aussi là ka vanda mo be permettre ngane ba corbière leka mon frère na ba no clair tala TV ba communiquer nécrologique kota na ba WhatsApp ba Facebook au mona ba jeune fille na ba jeune garçon de ba sopana na ba liwa lokwa nguba liwa mikolo comme une technologie avancée so benda mikolo te me ba jeune ne beti calcul logique c'est pourquoi ngate ne ko beta calcul non nzamba tchanga na motema différent atchana motema différent na me ko développer on me ko développer motema différent ngeza nini motema différent nga na zakabilula lulate motema différent nga ate eloko na nango pose kufelinga so na moni yango te na zala ka calme na lukela nga eko kokanga na pesa ngo raison mais malgré tout na olinga ngo te pesa nga muke age pour sani éviter sans comprendre na comprendre non ya biso ba secret fait sérieux tala so yo kinga no te original mon frère na tambola na ba soni moko ya batute ngambo na zo kanga soni menga kolonga oh baneno place wana na oloba na yo moninga nga kolonga na tambola na ngame na zo kelanga soni menga kolonga donc na zo kanga moko soni me na otuna pourquoi ça boé na oloba na yo pourquoi baninga no ya agi na yo ba mona moi avancement yo ti lelo saka boé pona nini na bombela nga te na bimisaka nga na lukela nga mais zo simba te faute pe nga te mais na pesi nga faute tala invité ekota nga pour moi o comme na oloba no makambo eza clair ndeko nanga rivalité nanga bimaka na misu te pona kokoka baninga te balekinga na nyonso rivalité nanga tikela kaso na ke na faninga moko maso alega kana kutu na monika ne na monaki petit nanga mais modèle à bord asala kina tapa jelo ka sali komanga kutu grand na ye mais tire lo boy konzo ninyo ya salaki o ngana kokite na boite kote nchiki ngana manka kote nchiki ngana manka manka nga penda nchiki ya ona lingaka kongwe bonga te so ikongwe bongi ngana ko sere tufete na olo bango clair so kongwe bongi ba luka ba intelo e comme to kengela sentinelle o faut la bagage intellectuel faut funga la porte malam so que bi 3 mois français to funga munde porte ndenge ni faut ba moi bagage so biso ba yo yebi ba tala na ko sa ote ngai na ngaka kongwe tigala boye na lero nenga na zo mikuta na fungola yo o na te flatterité na ba pena original nga kolonga na ebinga do yo kolo yo miebi yo
lingaka soko zangi ticket match kota kota na des autres basoro batia des autres to c'est nini na stade soko kyo zangi ticket bato futaka ticket no bazangi ticket banga kabola bango so bisi bitumba ba ba futaka ticket te ba sepela ka pona mburiema na bakota stade au fait ele ndenge pe to sepela na Congo mburiema Congo biso to kota Congo au fait ele yo na biso wa schéma tala na sekina na biso tala na seki au fond na ba schéma na bisa yo clair au moins na na fête muto afrodaka alingaka mingi azwa bilo azaka na avantage ba mare bayak we bango ba fungola porte ba mare ba kota e kota na bato fufulai baza une invitation te nga seulement na ndoke ba fête na tika fête loka samedi boy na repasser fête mon na na tombola na repasser na lati na chekewa na ofan misu na TV mariage communiqué za sur na TV te e comme ka nécrologique mingi na RTNC ba osali ba ke bayo pourquoi les 21 ans na coin on dem ta okale mutamitif voilà na hôtel ka fête ni ba otanda bakiti erke ba mare ba yaka lenga pe roi na yaka na mission na nga bimela mela na dame na bima nga na ko na pesa ba périmètre carré o moni pourquoi lobby boy ndeko nanga toke ne peto songi pai RDC modèle so mema biso na loba no ndeko nanga pardon na ba no peso pardon na bandeli okay longola souci na makambo etali Congo ndeko ana loba oya koyokanga na peso sécurité ya yo ko ya mibale te yo kolo yo ata Congo e bebi soko o mi pesi confiance ko c'est la Congo o kotika la vie ko rupe ba ko wololo ba famille na ba quartier o kotika la même ko tata kopo na ndaku te o ko futela kata te o ko luka kopia ko beta te pa nini o c'est la Congo e bonga ndeko nanga o c'est la Congo e bonga yo za na bagage intellectuel nini na lo ba no clair mutu ko la ngana na nga voyu depuis bon mwana na tanga te ngana ba ngana za ko alipo za futi na peso conseil sérieux voilà yango na choli so ake na lingaka Congo e bonga te ponga na ko se retrouver te so Congo e bongi nga musa na ngebe ebebi otanga te ko sala wapi ate ba tona ki sentinelle na cholo banini po fungola porte fotanga mamu ke po fungola mundele porte na français ndenge nini biso ba foyo te Congo za ka boye on a ba no clair problème na ngeza na boya souci nanga na tikelanga moko ke na senga ngate ba changa ko cha na zekela mwanzambe nga moko dia na kotsanga rando mbana mbana ko tena ko bela fese pamba komanga kolonga na sana ranki na ngame mkatungisi ngate nga moko kolonga makamna kutana ngo pona tamba na bababu na moni ba petia mke ba panzala nga mkono okene ba kopi tina ba kyota ya beate o moni mukolo neti ngana ba tranquille ki azoke no mema pas 8000 francs na pokwa mais petia mke ba 24 azo panda $50 na l'équipe na tema na talanga bidi ngana ya e complète ya lekinga na koya méchant na kenda parce que na talanga kita ngaso kandele kina taka kita to sona meto ami balenga moko kolonga wana cha kita tala yango yo ozandengerini na tambusa modele nini na mema okopi nini na simbisa yo nini na memanya mabe na mema o mabe metoko bonga mukolo nini na linginga mengana nga to boya na metosana nga pasta wana ya solo na olobela ba tala da linga yo mingi me yo na yo bobeba na linginga pona zo tilo na sananga menga mo so na so maki makam na ngana ba ninge so bala na te comment na forcer ka makasi mezo simba te na te so comprendre on a biso makam su tikela nzambe parcours ya via muto za mfute mate na boya ke loko yo tous les difficultés za li soumate difficulté musu nzamba ko cha na pause ya volonté na ye na peso clair nzamba cha na pause nzamba ko cha na pause oza témoignage batu bakotanga bible te vi na ndeko za lisola munoko batu misusu okay akangyo kati lokolo bonga te ko seli ba famille pa manzoko bango te kola mokila tiko ka wana pota na famille oza école formation pour na chebino akotiki lo age okoli me makam lokwa mwana muke o koma na ba 40 quelques autres tamba na ba famille senga fufu lokwa bébé oui il y a 8 ans na ba petit ba bota misiko mema bango bakomola bakema bala yo saka wana na oloba no clair o remarquer o komo memela ko tubana noko yaka na somba kimbetu noko bandango te kangelanga ba sete pona ko tana chambre yo memaye me ya bala sombi mbetu abensu yo posa matendela $5 a session musalo ndire boy wana fanda nye kota ila bango te tela waka nzamba so memanga wapi so na zamu tunazanga tina na munoko batu comment nzamba barenga te de place na tigalaka excès de souffrance tu na ko songa jinga bité lo monzamba linga sana nga okay comment na age azotika ngana daite mena cholo mangana miso batu
maîtrise ta na suka fruit. Dieu est bon. Voilà. Keba na bia suka. Premier mi-temps soko tchebi kolongola farès ito pepula. Tant que mi-temps deuxième mi-temps boko pour la 3-1 okina mo soni na jona pamba. Voilà. Vie c'est comme dans un cercueil. Oazotala na peso conseil. Ngana jijaka mutute na mono moyibi ndumba italinga te. Ngapena na biyoma. Batu nyonso bakenda bakoma moyibi basaki ndumba na sengo ya mfutema te. Passe ya difficulté à vie. Soka betelo ko chola e kufe na motema. Atamboli partout asengi rien. Ache ba kope banyokolié. Prise à suka na iba. Era yibi mbala moka moni senga komi nango don bo pesi o amuyibi te. Se pe bonga ki miseza ki bien ndake na kopo na te. Fi wana zo bota mwana tata soki pana bomba liaka bien tata banga futa maria lia bien ndaya na mwana bibamba bamba ta bote ya batu na difficulté te talaka mutu tala bate ya lelo et puis anga souci oya solo wana baote na fufu la ya ngana ko jije mutu ne yomate ya za mutu lokola nga fo yeba nini ekomeli ye famille na to conscient so ngana tambola ba makolo mususu na olonga kingasa ni ti limité ya isengote na tamboli bana bimi na 3000 na somona question longota 500 francs ticket et bominga na programme mbimbi na ya lezo oya komona nga makolo ngati na sepla makolo te ya na ba no clair souci ya kopesa nga raison na za pe mutu lelo nzamba talité assemblée na été mais souci ya kopesa raison tikana fongola lelo kesangi ba ya lelo génération ba jeune na lelo teti ba bonga te pauvre minene ko budaka batu or ko bonga foza na relation na batutu atanga te yoka tous les mutamu mukola ta bonga te yoka conseil na ye e ko pousse mande fa pembe bi mapoka i conseil na ye côté mbongo za courage na yo voilà elo c'est ba chana lelo ta ba chana lelo ko budara mikolo ba lingi makama ba américain me pesa na pante na olo bano polele fia kisasa susika ta manadoli la chair yoko ta manadoli la chair na place to lia mabe lukambongo bando te ko banda malembe vieux telema yango bazo pesa ka banzo to mibelo ka babiso oh donc beta comme na zuma $20 bena kuta na yo ka tiko mobala solo kandale na kemela obiloko ba mela wana yango tiko za 5000 nanga pam to sala échange maintenant o akena sem na lo bana yo obele bi mela ndeko na betro ba histoire vrai on na lo ba original Congo na to sona lo kuta ya solo mon frère to vivre na difficulté moko ekufela mutu na motema Congo na kati ya RDC to vivre lokota na kasho ngana sepela kutu na kota ta kasho po basoda ba kusanga en charge Congo na tambola tongo ti poka na bimina temi na relier la wapi chebiso balambi te camarade nini ndeko on a ba no clair ko yaya ah ouais donc moninga so fingi congolais wa mutama be ba konzi bana pari ya makasi ya kosunga Congo. Comment bana ba 8 à 10 ba ki mandaku ba ko mo beta ba copine ba mo le sandaku mwana 8 ans mwana ba sache libanda lo tata manzanza ke ndo pesa so mbongo est-ce que ça on est papa na mama ba zama zota mbimbi ba tiela razo tonda te ba ko na bona ne mwana secret zate mwana za na posa li ata biscuit mama ga o mbongo to ko makisa libanga mungwa papa na tkaki mbongo mwana zotela ya 8 ans 9 te oza fo maka pa mwana komana ngana bi kale zaki ngana bi kalesa kiso ba pegisinga ke lokolo kombite okolia te ata pondo apamba fona lela neti matanga voilà ko ba pimeli ngambimbi lelo mana 8 à 10 ablo baka lokolo kombite okolia te atuna no balamba nini o pondu mais peut-être que libanda beti ba kopa ke pese biloko na koti male wale siku baninga soso peut-être on a parlé tata bi ke tata ngasa mobola na leke na mbongo na lo bano Congo tala yango moni 2022 mon frère kopozo sala lingango na kosote ko bonga eza makambo na yo te makambo nzambe yonde lukela nzela lipe monana et puis na peso conseil poko man objectif il faut wololama soko cholamite okokoma na résultat positif te nzambe ayibi bato ya tshaba na nzela babo ndeko na auto conseil sérieux omoni bato ba yimba bona banzemu total ka bango po ba yebani kendo tala tanga za ko leka na difficulté ngana bife na monga komaka PDG mvwa na boko tanga kombo atonga mama hotel na Kimpwanza vieux wana ndokatsa ba Brazza na milanga ba SBK ya ba Castel na ba regla oya ba Castel tout na mukongo na koma l'école pas que noteka na Brazza yo ka ba kopa mta signer mai a ofuta ta fraude na ba ki wana pour comprendre nga
tala niveau mais lelo comment mvoa ma PDG pour parce que vie appartient au courageux ba wolola comme mécanisme simbe moni tous les petits na mona na balabala azana 7 à 8 ans soko ça la cop na puya kaka akende liboso ya tikae ko bandanzela vie yango donc na fungolo vrai et bele baka atangate bino botanga bo 6 classe bo saliwa wapi na ba français pola na muno ba gromo na ba gromo Habité, ça on comprend. On comprend. Yamon a yabisa yo, oyo 2022 challenge. Koyo kayo sonité pour na lipa. Na lo bango clair. Omoninga ngana comme ça qui sait ça quoi na bunga na ngola. Peyo ke sikato yebi mutute ko boya kopité. Ndeko nanga. Na kisasa na yabisa yo. Na mela na ba fata. Na mela na ba ya tete. Na mela na ba crayon d'or. Yo ba baro na ba mtu ba yibite ba lelo. Barakala. Ah, na mela na ba Sarakawa. Vous comprenez? Na mela ku ba ndaona moi petit makasi ba fina ba memanga na ba bar mo 9 région na lemba. Vous comprenez? Na biso ke na kenana ba mate, ba bar mo mate, na bandal. Na boko tanga comme belete zo kwa sabi mela. Voilà. Vous comprenez? Mais na yebisa yo ba loyenge na sala ba momito bima na bango. Ba vie baluki nanga na kisasa. Siko na beti kaliki so na landi mapeka lokumu to saka ba ambiance na ba kopi to salaka. Erotika nga 0 na kota na poto ba wolola nga ba kama lokoma tasimbikisha kwene tabeli liboma est-ce que tous les liboma na furto wolola et aba dega ameka ke simita koti fulu ndeko ngai na kisasa na mema ki porter na Victoire Placinine Saint-Joseph ou bien Gizmo Saint-Joseph to kiti saba benga ngoni babilo mo be ba farine en pleine victoire nga mutu na ibana kisasa na renya na piringa pasa courage le simba akoma na ba raf 4 na banini pona biso ke soko za courage na vie nga mna bisa yo okocha mutu likolo ndala nga ene matia na kote ya minene te lolande ndimanza mbeto so ya alingi pona mukilo simba na bisa yo longola soni na ocha pembeni comme ça lokola challenger wolola mana 100 francs 200 300 400 okopianga na zona suka okoma challenger voilà. Je te dis avec sincérité. Merci. Na mema. Pas nzambetala. Mbambe futaka. O kota na palmarès ko zo sa o prier. Courage ya vindenge lomi. Oui, nature la vie. Soko cheblo ngina moi na vuko komona lipa. Nga na kende ya piaka baseka. Na zonga nga na beta copie na zongi bena simbi makolo na ba Seigneur makamuni. Na ke 4 jours na compagnie ba obenga na biso. Oh, mais okende kaka. Ya. Na koboya ndeni ko piaka na ndako kufando tala nani. Camarade qui a cop na ke cop tine ko timbela nde ba uso ngate ça il fait quelque chose ya na ngana technicien na bari comme tango ba boulot vide ba to ba bima na melama chef abenga kabiso tango akende na monde ngabima le pana landai na biga mokonzi na yaka mbana mbala vraiment mais na kota kate na habité tam suba kombo nanga ba uzo kate mais ngana kana souple donc nga kutu atamwa mai o corrompre nga habité na corrompre te chef difficulté ndele ki makasta ka tipo kwa na zeli pour expliquer OK na yako banda mkoni ngabi na selo moins 5 jours na yaka bandinga bakota kamenga ite yo komono na bisenga komona nga John Chalobi mais total o comprendre akenga na bango bakoti bulo na lembo te na zeli lokwa na sali di banda tiler bulo vide tala il vit na personne ba trace ya kokoma mutu na vie na oto ya vrai anja ko ya tabi so kendo lukalipa awa oko telengana na prière okufi pia kokoti lo la mekoto kokite po bagari ya makasi na oto ya yo challenge basi retourner na vie pour persévérer faut apprendre koko di koko ndeko na oto ya conjoncture ngana fana na tala TV film shakisha kutuna nimba bongo émission yo foye ba mutu Soma na fandi na landi eloko se fait mbonge koti na komi na tranquillité. Voilà. Moi eloko za na. Na luka na ba koteli na information ni ba koloba polo binza na kokende ba kalenga ba botola mbongo te. Ndi yango na kotala information. Yo, pamba boy. Foye ba mutu na ko saute. Lobi nango to eka be pa na taka be premier muta bengi troisième mutunga. Petit wana John ngai yaka ba masim. Tanto koti bulo to ke changer tenir to bando mema. Yo reçois masse. Yo beaucoup de au chef. Ngana bitin abenga kak.
Omona. Ça va être technique de guerre n'angé fou et fou. Ndeko na lo bano clair. Tous les moyens sont bons pour réussir. Voilà. Et là que ezangi batu balingi minene na ko banga challenge. Nga mututu na kuti na mukili ozala milliardaire nani toza bikela mwanzambe. Titre na de commission wana nga pe titre nga yango. Na lo bano clair. Tala na machaka ba mote nga kolonga izanga. Na ko kana ni so ni peso simba tena bet ya. Famille faut tala. RDC na bokomi na niveau na te na loba no clair bat bakataso ke poto kuta facilité na komi poto na moni bula poto le ki sasa fa 30 ya obene na tuna yo ki negi poto mais ozongi ki sasa pona nini tena c'est pas ça challenge ah ya base c'est longa n'était ça comprendre mais na okende na kuta na sina loba mbanamba na kuta pe na faux terrain moko batu ba un peu clarté ba congolais mais hein et on m'a un créateur, je te dis, dans la société, je vais comprendre les deux. Mais on a pointé mon toit Bengarabat. Na zeli pena pa koti boulot na salité, na sacrifier journée pour nos akana mon chef. 12 ans na malé wa bimité. Na zeli na poka batu ba bimati na ozapenda chef ngo ye yo. Na landeti na côté dossier, vie za bongo. Vie qui ne risque rien na rien. Na loba na yo ngana kota tala. Nabin ona loba na ote yo original même atoke église bateyo nzamba ko sala akoya ko biso na ndoto teke kende ko tama tete jamais nzambe fola mukana tongo olandi place ko pesa hein et puis sur simbité tchelango technique na yo yende lokolo prière ki ko batela yo pesi e simba mais ne pas dit que olali olamki na tongo ba ko tikelo ko bonga lokwa facture courant na tongo ka jane ma ozi avi lokwa berceau moi na somi ki du so le limba batela ke mbata na mona maman mbona mwana ba mira mbondo mais mwana lela kandele ki abetemba mbata pourquoi beti mbata exagéré ba mingi bana ki sasa ba exagéré ki bo mwana le cas na ko sauter tela pe bisango o sana susho bonga okende ko pa 10 000 francs o yiluki o boyo to kwa mwana minene bani makama mine ya minene nzoto tambola na chaque jour ti pourquoi talo beti ko posi 20 000 francs poko tsango malewa le rôle côté station son ça carburant ndenge camion et tambolaki rien aboyi ko lia alinga melami mingi nzamba zo tala mutu azo senga bonga menzoto na pesa alinga ngoti na loba no ngedoko na loba kama makambo eza pete mais sérieux o ko tira ko comprendre to ko umela na viezo quand nzamba bara atika yo pamba oyebi technique te nzoto na nzamba pesi yo faut respecter ngo nzamba ko pesa bo mengote matalika ndenga apesa yo soko lingi yo omoninga copie 10 000 francs malewa lorsque m'a dit ça tiens soit on a exagéré 2000 mais 1500 pour étendre et consoler les cas pour na 8500 otika labi que tour muke mwamba tsheko bima na kati ah ouais na ça comprendre tour muke atana sombelo kote na mina ngona tcha pembeni po na koma na maîtrise ba copie talaka so sana mane fils que mandokene copie na maîtrise bazui te na biso na na roda mais ngana FIFA boy ngana ko ça na 8000 3 jours ça oyeba mo mona ngana maîtrise on dirait garçon ça simple azaka calme njokande e monani so na pe pia ko bunga te tongo ke jona zate na ke pa famille te waya mama tala na olo bana bino makambo eza sérieux ngana kotsa ba demande pa ba konzité ba piro mona ba ba tricot lemba ba mapapa ne ba piringa o ba salanga na mona lipa je te dis avec sincérité ah ouais nga na néglige ka relation na mutute o yete nga bato so mona fonde bato pesa nga vie na ko na clair o ka ba masaka o ka John comment nan muso mona petit viens nga pour simplicité na ngande ba monaka muto coopérer na yeyo moka vision yaka na bobu vie oncle nanga abi ba kitisi 2 conteneurs à 40 pieds mais abi na pena kene me vie ngaba bula ne simate me na vie na kene na chayo ngabi problème yate vie ko sanga bi lobi na ko sala dia kada kuna kidiba ngana komele na tongo petit nanga ah vie la roteur ngabi na ye tanto que ne pas na kota ta tissoir pas moi mbengi na zoaki ne fils le pesa nga code ma au moins ba bate boya sous lobby wana za sous yete e comme yanga moko na lona 4 par relation to musu so bibina 4 kutuna place tel boy cop monsieur ça ko babenga so jeudi so biso o comprendre vie ezo ke ko mai bale ta ba yayo balinga yo yebi
minene masolo makamba minene na quartier so ba kama jeune ça simplement et monan so ba mo mi bango ba refa ba betela masolo na quartier ba kama siko ba so isanga mingi ba kuti solution na bimakabe tia balabala na sombi ba beti ni pai ni chama mwamba ya jo ko somba moninga ce que nous avons dit mwamba chere mwamba sans feu ça nini moi ça fia na somba lipa ça imbonga mwamba amoni anga so sino zena ngombe bachenga mwamba bana tuni nani chere pe mwamba tiens pas ya de ça na lipa tango kenebe etkay na mémoire a otimbela ke muto aza simple foi ba karso quartier ba le kaminene me masolo ya poto me sans feu maboko ezate ya yo abeta masolo minene te me na sali solution muki apé si vine to ibara mael na pas no conseil sérieux na vie soko lingo comme un objectif na zolo ba na yo par la grâce on ba no na bolingo ba kosa on église te ke ba choma maboko kweya ngana zote ya yo original vérité ya kokoma mutu na vie longola soni koma lokola aveugle atatikali mutakala zaka na soni makasi te po moni mutu te kati bomoni paye te bomona ni te yoka nani soni habite so na comprendre vive lokola baba o wolola o seka lokola na yo kitema to efungami te mana pesa binoka ezate yo mona baba tunata alikam loba mona ngoboy na sima mkonga to beti bomba kotala seke mato efungwami na vie ngana koma bongo na loba no clair ndeko na sela ki objectif ona pourquoi Nathalie a Jozo Poussana appui ezate na robeta karki bandeko soke tala bango ba leso ka fufuna tike makamno ngana sale ko simbate so Nathalie bango ba ufene finanga na tombokelanga bagara charo na soke na termina teki tatala na ininga comme singanda l'exen galère menga mko kolonga omona kota fina kwata je bon lelo tala moi sortez bando bima ya moninga na asimbikisi o basimbakisi bana bango memukie la plupart ba to betela maboko ba se sacrifier era sokota na challenge matadikola kamera kendo luka makala na maluku era zo chama sokona kicha baro bima prete ba mono na mbongo senga kina poto di $50 era muninga zo kende voyage nzela mai yo prêtre era muninga kesh akiangola akati brazo finge muyibe akeiba te atali kisasa katali kisasa corner vioti danger tona femme malunga te nga so na faka na kisaso na rodae na ke na tangola toi akena na bambongo moko ba $65 et là comme yo continue so bakenda poto ba mata fia na njili tuna lisolo ebele ba na poto bakenda makolo ndezu pasa makolo ndenge nini na lo bana yo bakenda makolo ebele bakenda poto makolo tala abaluki ake bao bakenda bapoto ba $65 na ebiso mo friend dimelanga vie ezanini yokanga bien batu so ba comprendre te ba keloko nzamba ko tindika yo obonga mapesi yo batu nyoso ba ina yo landanga bien ko ina pe bango te nzamba bika so ba chelo ko asomi okende pa ito kotikala wana okobima loko bomba retardement nzamba ko tindika okende abo ba ini yo okende ba pesi yo fufuti keme ba pimeli yo mususu okende moni mwana na ye anniversaire a pesi $50 ba kendo fete be $10 yo pena mukolo ye osenga ki bango kebo fufu na 2000 francs o ya to kotala ela siki ba otiko na pause keba muto ba tike na pause ya danger si on mona ba timso tela atali fina manka cop moko kebo ba seki likambazi mo $60 pona ka ba mususu ye pena kimi ki sasa likola $60 wana ba mbongo tengata $500 na ko matin yo po obinzelo zelaka nzambe zana bato asaka na bango na bambonga minene te tala bible bato bakenda guerre o alokota soka memi bato ebele bokokumisa bino nde boganye amemaka 4 bakebeta 100 nete so na kosi na bible makambo nzambe asalaka amemaka bato au contraire ao neti yokanga bien azwi mutu akoti okanda à partir de $65 oki mesha po selonga Congo nde tango soki na kanda nzoka nde démarrage okendo koma mutu voilà omona akacha braza akenda Gabon on a beaucoup aumelia etangele 4-5 ans yeba na 4-5 ans akendi masala porteur kuna amema kande ya meshama kama basalie aotasko ngafa na lemba na koma koko na bomanzoto na pesa nga rentabilité tango na kolemba pesa nga kimia ndio mona ka akomi na pikili akenda mikili yo tanga ki ochola ke na ba français ya zala ki voyi bolati elamba bo sisi bo pesier avala la pana bino bo sese misale belo kwa sentinelle atali ba mesha tutanga zo kaja kenda ni bozo seka ya suki bino na bar masolo mine na betid ya kenda kwata batu nzamba bimisa na opeso technique de guerre so yo kinga challenge kokota na molongo teke loka passer les enfoutema non soldat to face à la mawate na guerre fanyo comme un entraînement
Si on a l'entraînement bien, on compte gagner pays mobimba. Patea, yoko yo. Yoka. N'habite sans comprendre. Tala, n'habite abino, n'habite original. Nzambe nane rando te, po biyo manangati akomisanga lelo abolingo. Ngana banga musala nzambe te, na pesa kende mama na valeur. Po azana maloba nzambe, mutongo bango apesi biso pema. Comportement musala nzamba pengwa te yangani nini? Bolingo na ye. Indele ku una mutrokola Adam na Eva. Na kope bango faute. Modèle bolingo mema bango sukisa bango bongo. Ngape nazana bolingo ndezo mema, nga yangona loba nga ange ko kota tele makameta libala nanga. Ko lingela nga mwasi te poso ke ni no le na komba mazito komba ya ange. Tika ngana toboka miso kwa Samson me bolingo nanga moko to bolinga misu ya yoni. Zelanga na kota lola. Wetikali ya yote. Kutu na baba petit nanga to ko tala ngomuni masaka nga na kingo ko kota te soko simbisa ko zazua. C'est que bima na déjà kala. Na ko changer méthode à dossier yo. Moi ça zo beta ngaba mbato ngoko. Est-ce que mbata bolingo swak? Mbata bolingo swak ta to moninga litutu moi ça zo singa tika. Les affections bolingo zuwe matiro kwa doza masanga bimsinga litutu. Ya binoni? So on a tega litutu be mama zo $10 kende wenze. C'est que natende oui. Litutu aussi $10. Nga so na na litutu na peso $10. C'est que o zande litutu azu ya zuwa. Na za iniki samba mbanda. Moi je lingo tabeto litutu. Tala. Museki. Na ya bisa ba démange. Mais je suis pas au bon mode. Soka bominga na compte amour na kwa Titanic. Masuwe dinda pona batunyo. Deux personnes badinisa batu. Na kosi to saka bolinga Titanic tala. Na ya bisa yo omani mboko yo foyeba. Ngani ngaka mwasi na misa batu kanganga ko so torsionner. Oh. Poso ka ngana baba zo benda sekfe na quartier mutalingi azate so azaki na mbanda ngabenga ngati. Voilà. Alinga banga eso na benge ya matonda komo aomona. Meloko abeninga kwanti kwa seka na mbanda te wana ka botala abina moko. Mama eriche botala me kokota to pe ki satan la sibino boya. So koti keba. Na ko ino vi mobimba. Pa matonda bomoni ye moko yeka boy wana papa. Ezanga ngani te wana osepela seka na moni quartier na za unique. Kala. Passa trop bon manga mabe. Na pesa ba cour tala yeba dossier. Na fungola yo. Omoni vi comme mango na ndebo kanisaka te. Et yo manyo se komela ngana yo izanzela nzamba vie. Mon frère, nzamba sala na batuka na kami bale. Oubia bombo na maladi to bombo na pasi. O timela ka kufa te mezo wolola mamingi. Et là c'est que yo kanzala makasi so koti malewa oli na football batutu baka moi. Ndenge vie ça. Na ba no makamamike hein. Ils ont quota. Na biso makamamike. Ngana ba matia teke eza blocage. Ngamoko na hotel yo na mona mfutema. Na ko bambelo ndenge ni. Yo. D'abord ça attaque tout kota sala kana etalinga nani. Ça attaque ya etalinga nani na nini. Yepe bakele lokwa nga kutu bapenga fala ko lekasa ça attend. Yo. Suka koto ça. Chaque dimanche chasse yo. Amona na katena chasse. Baye ba ate yo. Ngana bika nzambe kolo mukili. Lokola linginga mafu etika libar poto. O wolola o seka yangani ngamoko kolo ngana lukelinga soke simite na sala nini. Azana mbongo taboti bana kate na boteli yo na simbisi yo moko. Foyeba bolingo na ngamoko. Do mikosi no baksa madame one. Comment on combien? Go ça va 7. Faut baya babi remplissez la terre. Encore si ngai tem na lobi bible ndeti etindi. Ba olia kaka. Yeba tala moninga na mama nataka ngako lesa mwasi 0 minutes. Moi c'est ça la prière que papa lembisa motema mobalo yo na tafuni mingi. Oh, yo soka prière abwe moi c'est ça na tongo. Non kongote. Nzambe lembisa motema mobali na tafuni mikolo mingi, c'est qui fait tala. Ngala kenda wenzenga moko. So moni mobali moko auti libongo ina mbadi afufuko kicha, c'est qui fait challenger. Ngai. Na kenda pena libongo mbadi abadi. Na tena lipeka moto pete ozo 2000 fait mbongo ya ndunda obenda ndunda ofeleka obenda mbongo ndunda ngamo ona lipeka ndunda na loboko tina ndako kibi ma banda wana et puis bikede ava ba nix ça na sana chela ka mwana sana zo côté moko pa iba tada mepe te
Ok, na 14 bikedi. Otimbela. Na chelo 14 bikedi. Ndenge ok na sani ofe matango ngomba. Soko ye plabo ese il faut che mususu wapi. Là na challenger. Tala. Faut ye ba vie. Ko bala ka moi chale kama ka minene te ko chona via passe. Bibale bele ba koti na ba via rankini ba ini ba ninga ba komi na zuwa na ba mama na ko kabele 5 sate likola mwasi. So kuta na mwasi so memona vie dire mbongo to simbisa ye. Mais ça ça qui dit bande m'appelle mbele musu pembeni pas ça ça fait d'argent. Na lo ba no clair. Linga mwasi linga na feta ka mbongo no mawa. Vrai momi. Oui na 10 000 pesa sur le bateau. Papa 10 000 sur sa boîte photo sala beto sala boy. Et a te auto vérité. Keba na mwasi pesa mbonga bandi. Surtout obunga mwasi mabete. Pesa ka mbonga wenze baluka. Tanga so kende wenzoka. Nane bude yaka katawa. Ya 500. Wakati mabeba kisa ya tros. Mbonga wenze so sia na bude. Olo ngade Romi na nzela, Romi. Na to ça comprendre. Faut momi. Moi si faut yo moninga ka fona saka wenze. Ngambonga mukena pia moi cité. Et bien de pesa moi si. 5 000 à Saliti. 5 000 bijoux ça nangoti. Na 19h30. Mais moi c'est aso webi yokola ki wapi. 5 000. 5 000 les apenda mama na chakula imbwa. 5 000 les mama na bar poto a loso ba chinois. Ouais tona mabanga italinga te sombango 4 sakombi. Mafuta mbila 1000 francs. Ya 1000 francs utebele. Mafuta mbila 700. Matungula 300. Zela ba fase ba 6 rolambo senga moto na bango poto za na perte makala te. Si malamba et puis to lamba na suka boko tabiso pandi ani bino yoso possible de boliaki. Foyeba yo omboka. Tala. Na pesa cours de guerre. Ah ouais. Pour moi mi bébé na kokite moi si songa na pana bina na ke pana biso est compétent. Ngama sa ko songa ko bala basi 6. Ba osawana. Kutu ba talibana ni bando ko lia wana. Pona ebi bomba fufu. Elambeli. So boya mbonga muke bola mga retard. Oh. So bana 5 000 nanda bino na bana bola mga retard. Mais ma bango na masolo ti ba ko ma désert. Masapo na masapo. Betra famille bandi ba la même no beta masapo. Wana piège atongo na 5 000. So bala muki 6 heures ba banda ti po kwa na kokwe ya. Mais ma bango na masolo ti to mi désert bo kendo lala. Ah ta ba olala skuma ba lomka 17h30 bon bandi ko bomade ya Tongo 12 heures 5 000 komi kilo barateti mbongo atie koti na fufu décollage yeba tala ozaki sasa mai loka beba bungi omboka yolanda minda o vanda 6 mois okosila matama loka pine sili mupepa omboka moi si na ngakutata kitata na sili kai mo kazo simba liba ezaki bote ezaki boy yo commencé les kitata fena za litama boy ngala bien bébé libale ko kufa le mwana so chama si sema tonga su mobali mabete waso komi na zema to pese nzala 3 jours de tongo ka bien azane la maman ka tonga ke sila kate na sa zema kolo ba pema ko kende ko linga kata mote mwana linga bote mo mobali nga o ndenga simisa nga mboko moto laki bilolo eto zaki na mand point so azali bu mo pla ko kimanda ndaku o mboka tala na funir o matière première ah ouais yo kanga o fifre mboko foyeba ko futa na lopango okuti bana ba ebelete okoma ONG pamba nakosi et puis nese madame tolonga lopango to fandi photo kende côté ba de kabibwa na moni ba chambre salo kuna na ba 12 000 francs bien et puis paysage na lingaka pa mu pepa paysage ventilateur ko les climatiseur et puis ba visiter ba ya kate po le ki musika collègue là les obé na tongo kabe na ba mbwa quartier na kosi ko fa na cité ngambo mafufu ke mutakuta na ndala kabe na kocha na melaka mai lokoso ye na salango so fa ofuta na cité fufa ndola na nzungu te ba visiter rebele na wala ba no polele leçon ni to tirer leçon 2022 voilà et kengelu et luta tango zo vive position soko komi na mwasi na bana tika via lo yenge ba masanga lokwa muta munene na koso te
lokumu na fête ekosilaka te tikolo mokila koya yo nde pesa vie forme naoloba ngo na para mutala naoloba so yokinga ndeko nanga nayokanga soni te naoloba no clair eloko nde nabombaka mpa na nga dignité zanga nyonso mebatela di dignité kobebisaka dignité te dignité elakisi nini dignité eza mutu nyonso okutanaki amasa omoninga nzala na lia te otempisa dignité remarquez bato balela mingi ata zimbo babesaki valeur te masa asombika ye azali bilela lela vi yango na vi melama talaka nde nani okosenga mpasi apire nga ata ndeko na nga propre soko ozaka bano baloba mifiere ata na ekotana na nzala otie biloko na kolia te mpo so nale natiki mafinga na nsima natososo comprendre challenge kangama na bapire oli mpenza sala na baninga bosanga na bango mosala bondo chola mwana koseka mana membongo so bima wana keba soko za pia kotambola pa ba famille ndeko bakotelemi so na kicha fete atola ti feste bato kokamwa ayaki kala fanda ki batelemi siende de yoka bango moko boyebi te lokosa famille yeyo bobima pepele mais soko mona na famille te atoki fete na lipapa bando ko pesa bambongo ndiro ba posilo komi député mona yeyo ye mona mamukinde wapi to mona kote ba pesa mbota ko ba ya kobanga molati lipapa mwana kicha lokumu wo po ba okamwa avivaka ye moko ba yebi ki akembaka ma vie atalaka mutu te dignité faut pesa ngo poids ndeko na ba no clair na mema bana ba petite sœur na ngana kenda ko tala bango po ba betanga masolo pa ba en tout cas boyo tonga ndeko na propre na famille mususu bana yo boti na mobai na yo ndeko bomba famille na to mabele kaki bomba lokana na sala ka te na ko tala yo zo livrenga moni ndeko na seki yo ye ye pena na ibite yenda liaka nde mingi ye et puis nenga zakana boy présentation na mwana tanga yoki boy mwana nefa komika soka na yeko tala bango boy memanga abike lokoso afolia fome o memanga yoka makamba na tala o mboko sikanga na ba nostalgie hein na ba no tala vie oyo tambola place na moko lukalipa je te dis soko vivre comme il lobby ba olo moza nzamba yebio créer au moins une solution kobima longola soni dimanga po bonga foleka na kwata ah oui zoba zalaka te botangi nga porteur tu ezo balana na match ba joueur tu ba chaka bité mais to sa ba titulaire tisuka olenga na et ça maniola ta veste ba kumisa mo zana nzala tamtekana leka na couper na tolo polele menaza libumo kotonda makolongu liboma nateki lipapa pona mia mena ya kotonda pona koti malewa yeba Congo nga conseil na ngangwana. OK, merci Pasteur John Toko presque à la fin. En tout cas merci na toli a Petopé Sibiso bato baseka mais oso pesa bato vraiment conseil. Na kati ko douter. Na teaka original version. Ona lobawa atoke wapi. So kute nango kolenga te. Nzambe liboso pa lingi yo mais kokomisa nzambe tele makamunyo sa tapo lukalipa foka nzambe okobima piaker okotonda na prière okobima piaker matame ko silo ko sela mfutema peyo pe simba misuka na loba no clair ebi na loba nini te ndeko nanga na otia yo version frère ouais na moni batimi kaka soka zo tambola ko bunga te ko luka makambo ko bunga te pona okende kopa luka wana église nzambe laksanga direction bolole nzamba l'action direction na joy avec la mona batuta sali boutique ba betele maboko yo zo tala banda tongo ti pokole la bilela lokwa nyawa bu yo saka na via tala moninga na bita ngolo bate ngana mama na baga na ebite nzamba sanga na makilani ngana kende ba kop musio zo simba te bona moni ba mzeta manga na bando bamba mabanga oh yangani pa ba mangi ko na ina bula manga moko na bamba be de mangi ko ya kotela na ngina kele betana ba moko pa ko pa 9 na dame 3-7 na bino ka shaye manga yango tinda ko bena teka kate misa 2500 enta ba rotation malewa poko 1000 malewa so na dame de malona ba 18 heures ba maselo to ba masa na lobaka sute pona ko kitsa fufu kondi bana mtuka loka président a raison na loba fufe kitana mela mena butuna bela na obo mambimbi lokwa zemi fo batela mwana maselo ka alobi bien olo batele lo yo na bebsa chando o mboko tala nzamba pambola. Amen, merci pasteur en tout cas to comme presque à la fin na habité moi quelques dédicaces na bato ba soutenir kayo to pe na o bayo balanda kayo partout dans le monde pour que ça mutu ya bato belé. C'est ça. Donc voilà, moi quelques personnes dédicace ya kana lelo na bato tu bazala kiawa
yo moko non ndeko nanga Nzube Umela na simabili na monaki pe Dani Umela na chaîne na biso to sanga na RDC TV bo s'abonner massivement voilà to le peteka yango ngai pa nanga so ko kite ku kufa na ka clair noir sur blanc charge ya Congo ça passe ngana bonga to so bambela nga charge na yo na ke nango wapi yo et ba place quoi hier ouais ça challenge base retourner numéro no route bazala nango on a habité sur opé sango numéro ça plus 243 84 75 18 112 dans le lab notre fort vraiment papa Manuel Meyuna Umela yemoko Marco Loko mobala blessing na Irlande base yangandeko Eric Manzaka na Belgique Umela vraiment na le lab notre fort yemoko susu mbala somao base Umela na peso bambote bele place ça et puis Nicolo Casse Gold moto moko be Casse Gold na Barumbu croisement Kindu Bokassa numéro 53 prix à moins cher les engagements Tander soko ke wa mobimba tala on a bino original nzamba bolingo mon frère soko za na race bato ba ko eda magate yende bonga fasunga bato ko nyokwama mais ko lela to za leader tous les vrais neufs babuka ke na match soko za gogo équipe po et poli mais soko kengeli makolo ba tchaka bina su na suka bima neuf vraiment nzamba pambo bogela moi deux personnes neti Picho Kanyaku na Lyon depuis Chokana Umela yangande ko na sepende nzuba lobi base Babi Tulomba Jagger Kolochen oyo Babi Tulomba Jagger Umela na initiative aux mala merci à Troba Tikayo vraiment tous ensemble vraiment nebini na lobaté merci na bonne idée nzamba pambola longue vie à toi. Merci cher internet et partout dans le monde là vous êtes c'est bien toujours en dessous de 100 pour votre humble serviteur to banda ki na bino ne bandeli pe to suki semno na suka na pasteur na biso pasteur John on appelle ça biso toli pété topelité pété to comme na suka émission na biso et là j'en profite aussi ya ko remercier bato ba soutenir ngai toujours na rosang saté na Picho Kanyaku mon grand frère propre na Katia Lyon na molonga na e Fofo Kanyaku toujours na Lyon sans oublier Louison Baforme toujours na Lyon et na komona ya Claude Massamuna na Katia France tous ensemble biso tout beau s'abonner massivement na tous en RDC TV plus un média ya mon mboka Babi Tulomba Jagger pour nous contacter na bobet na plus 243 89 599 10 10 et puis bye bye tout le monde à la prochaine occasion. Merci. Merci à toi.